Shalom, shalom, Nzamba pambola biso, tobandi prière na biso na kombo na Yesu, tokumisa Nzambe oyo abateli biso weekend mobimba, pesi biso grâce ya kokoma kino na mama oyo, tosenga ye merci, to adore ye, to exalte kombo na ye, na nyonso asali kati na bomoi na biso, tobondeli au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus, merci éternel mon Dieu, mon roi papa, na kumisi pe na pamboli yo po tozali Nzambe malamu. Yawe kumisama na yo mokeli ya likolo pe na se, kumisama na yo na oyo nyonso osali kati na bomoi na ngai pe na libota na ngai mobimba. Merci Seigneur Jésus po tobateli biso kati na weekend nyonso oyo ozalaki na biso, pesi biso ngolu ya komona mokolo ya lelo pe obateli biso kino na butu na lelo. Yango wana tozali ko eleve kombo na yo, tozali ko exalte yo, tozali ko glorifie yo, topamboli yo liboso na banzambe nyonso pe na bakombo nyonso, tonetoli yo po tozali Nzambe malamu, le Dieu tout puissant, le Dieu riche en beauté, lent la colère et en fidélité, Jésus-Christ de Nazareth, le Seigneur des seigneurs, le roi des rois, l'unique et le véritable Dieu, le créateur de toutes les choses visibles et invisibles. Na kumisi yo liboso na banzambe nyonso, na netoli yo liboso na bakombo nyonso, na lobi tozali incomparable. Kumisama na yo Seigneur Jésus, pour la fidélité na yo, pour la bonté na yo, pour la miséricorde na yo, pour l'amour na yo Seigneur Jésus, pour la makila na yo, pour la kombo na yo. Merci pour le miracle aussi coopérer kati na bombo ipe na bazi na biso. Yango nazali ko pambola yo liboso na banzambe nyos. Merci pour la souffle de vie, merci pour la protection divine, merci pour la bana pe bandeko na biso. Merci Seigneur Jésus, na loboko na yo kati na bandako na biso. Merci le roi des rois, mingi basili kokufa, mingi na ba hôpitaux, mingi na bisika ya pasi na ba prison, mais obateli biso yawe. Tozali kino na bomoi na moment oyo, yango toza reconnaissante epai na yo, toza ko élever kombo na yo, tolobi ete oza Nzambe, okotika na Nzambe libela na libela, l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient, Adonai, Elohim, El Shaddai, le tout-puissant, le Seigneur des seigneurs, l'agneau de Dieu, l'unique et le véritable Dieu, mosusu azali te, bobele yo Nzambe na bomoi, bobele yo Nzambe na nguya, yango na topamboli pe tokumisi yo. Merci Seigneur Jésus, pour la nyonso sali, kati na bomoi na biso na mokolo ya lelo. Merci le roi des rois. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tosenga Nzambe bolimbisi na oyo nyonso tosalaki liboso na ye oyo glorifiaki kombo na ye te, alimbisa biso pe mawa na ezala kati na mabota na biso pe na bana na biso na bandeko na biso, makila na Yesu eba na kopurifie biso, tozala juste devant l'Éternel. Tobondeli au nom de Jésus. Éternel, le Dieu tout-puissant, toye epai na yo Seigneur, la Bible t'appelle le Dieu miséricordieux, riche en beauté, lent la colère et en fidélité. Ô Seigneur, yo lobi ete, approchez-vous donc avec assurance du trône de la grâce
pour obtenir miséricorde. Yango na biso pe toye ko s'approcher epai na yo avec assurance ete yo accorde biso miséricorde na yo. Olimbisa biso Yesu na nyonso oyo tosalaki liboso na yo kobanda ntongo kino na moma oyo glorifie kombo na yo te. Oyo nyonso esalamaki kati na bandako na biso na mabota na biso tout autour de nous, Seigneur Jésus, tosengi ete yo olimbisa biso ba acte nyonso oyo biso moko tosali consciemment comme inconsciemment, volontairement comme involontaire, Seigneur Jésus, tosengi ete yo pardonner biso nyonso oyo evandaki na mitema na biso oyo ya haine, oyo ya colère, ya méchanceté, ya vengeance, tosengi yo limbisa biso nyonso ebimaki na minoko na biso Yawe oyo glorifiaki kombo na yo te, ba parole vaine nyonso toyebaki ko prononcer, tosengi yo limbisa biso na ko critiquer, na ko murmurer, na ba parole blessante, tosengi pardon epai na yo dans le nom puissant de Jésus. Limbisa Seigneur Jésus ba acte nyonso toyebaki ko poser na mukolo ya lelo Yesu kati na bitema na biso, kati na miso na matoi na biso, kati na bomoi na biso, tosengi yo limbisa biso esika nyonso oyo biso tokotaki epesaki yo lokumu te, oyo nyonso Seigneur elekaki na bandako na biso, peut-être tokotisaki bato oyo basalaki ya mabe kati na bavi na biso na bandako na biso, peut-être biso moko nde tokendaki bisika ya mabe, tozosenga bolimbisi epai na yo. Oyo nyonso ekoti na bandako na biso oyo eza koglorifie kombo na yo te, ekoki kozala biloko ya moyibi to pe ya kindoki, Seigneur Jésus, tosengi miséricorde na yo ete oyebana kolimbisa biso na mokolo ya lelo oyo nyonso eleki tout autour de nous, na nzela ya bana na biso, na nzela ya bandeko na biso, na nzela na biso moko. Olimbisa bapara na biso Seigneur na nyonso basalaki liboso na yo oyo epesaki kombo na yo lokumu te, badetournaki biso na nzela na yo, tosambelaki banzambe mosusu, toadoraki banzambe ya bikeko. Yango na lelo toye kosenga bolimbisi epai na yo ete mawa na yo ekita jusqu'à 1000 générations. Oh pardonnez Seigneur Jésus ba acte nyonso mauvaise oyo eleka na mabota na biso oyo ya idolâtrie, oyo ya magie, ya sorcellerie, ya coutume, tosengi miséricorde na yo l'homme de Galilée. Limbisa biso, limbisa bapara na biso, limbisa bakoko na biso, tosengi makila na yo ebana ko sanctifier corps, âme, esprit na biso et purifier biso esika nyonso masumu wana ezwaki esika nyonso ekotisaki salite na bomoi na biso, esika nyonso etiaki baride pe batache, esika nyonso oyo diable akoki koakize biso na yango, tobeli puissance ya makila na Yesu ebandala kopurifie corps, ebandala kopurifie âme, ebandala kopurifie esprit na biso, ya bana na biso, ya bandeko na biso, ya baboti na biso, tozala lavé par le sang de Jésus, sanctifié par le sang de Jésus, purifié par le sang de Jésus, le sang de la nouvelle alliance, le sang de Jésus, le sang qui nous a rachetés, le sang qui nous a libérés, et bandala ko effacer masumu na biso, esika nyonso masumu wana ezo témoigner contre bomoi na biso, tobeli puissance ya le sang de Jésus, et bandala ko effacer yango. Merci Seigneur Jésus pour la lèvre de la croix, osopaki makila na yo po ete biso tokangolama, biso tobikisama, yango nasengi yo merci na nyonso yo osali kati na bomoi na biso. Merci Seigneur Jésus pour la puissance ya makila na yo. Merci le roi des rois. Amen. Totika prière ya biso kati na maboko na Nzambe, totiki bomoi na biso, totiki bandako na biso na maboko na ye, alobela biso na pokwa na elo, molimo na ye orienté biso. Saint-Esprit abondela esika na biso, esika toyebi kobondela te, molimo na Nzambe ezala kati na biso mpona koprie mpona biso. Nyonso ezali ya Nzambe te, ezala nguya moko te, ezala anéanti, détruit, paralysé au nom puissant de Jésus-Christ. Tobondeli na kombo na Yesu. Éternel Dieu créateur du ciel et de la terre, l'alpha et l'oméga, papa kumisama na yo pe sanjolama na yo. Yawe komi ngonga o biso tobelelaka kombo na yo po ete yo ozali mokeli pe mobikisi na biso. Toye epai na yo po ete yo olobi
Quiconque invoquera le nom de l'Éternel sera sauvé. Yango toyeko invoke kombo na yo po ete biso tobikisama. Oza Nzambe oyo ayokaka mpe ayanolaka. Yoka biso na butu na lelo Seigneur ntango tozali kobelela yo. Tosengi ete gloire na yo ese manifeste kati na bandako mpe na mitema na biso. Tobeleli yo l'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient, l'Éternel des armées, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël. Jésus-Christ de Nazareth est notre Seigneur et Sauveur. Yaka na poko na elo Seigneur Jésus. Na mitema na biso na mabota na biso na bandako na biso. Yaka o visiter biso. Yaka o za première place. Yaka o diriger prière ya lelo. Biso moko toyebi eloko te. Yango toyeko mitika na se na makolo na yo. Yondo oza na solution ya bituna na biso ya ba problème na biso. Yondo ozali na eyano ya mituna na biso. Yango na toye na se na makolo na yo mpona koobtenir grâce pe faveur na yo. Tobeli présence na yo Seigneur yaka o régner. Tosengi nguya ya molimo mosantu, le Saint-Esprit de Dieu, l'Esprit supérieur, l'Esprit qui révèle les choses cachées et profondes. Saint-Esprit de Dieu, l'Esprit la caméra kibiso molimo na Nzambe, l'esprit des promesses ekita na poko na lokati na bomoi na biso ezo esika na mitema na biso intercéder pour na biso. Saint-Esprit de Dieu, combat pour nous des combats visibles et invisibles. L'Esprit de Dieu vivant, l'Esprit qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, nous avons besoin de toi. Bisoto sengi Saint-Esprit de Dieu, ayakati na mitema na biso, ayakati na banzoto na biso, ayakati na molimo na biso, car la Bible déclare que nos corps sont les temples du Saint-Esprit. Tozakobe la puissance ya molimo mosantu et se manifester na poko na lelo et soit contrôle à toutes les choses. Que tout esprit qui ne confesse pas le nom de l'Éternel, et la paralyser au nom de Jésus, et la détruire au nom de Jésus, et la anéantir au nom puissant de Jésus. Là où il y a l'Esprit de l'Éternel, il y a la liberté. Tous à la libre maintenant de prier devant notre Seigneur et Sauveur, au nom puissant de Jésus-Christ. Je ramène tout pensée captif à l'obéissance de la parole de Dieu et du Saint-Esprit, au nom puissant de Jésus-Christ. Oh, nous sommes mains invisibles et diable, et la consumer par le feu, au nom de Jésus. Donc, briser contact nous avec le monde des ténèbres, au nom puissant de Jésus-Christ. Là où il y a la lumière, il y a l'absence totale du ténèbre. Tika pole na Nzambe ngenga na mitema na biso, ngenga na bandako na biso, la lumière de Dieu, la lumière de Jésus-Christ. Et bana kongengisa bandako na biso, au nom puissant de Jésus-Christ. Ténèbres nyonso bana ko disparaître, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Moto na Nzambe consumé, calciné, au nyonso ezala ki ba point de contact, ezala détruit par le feu, au nom puissant de Jésus-Christ. Nyonso oyo koki ko contrôler ba miroir cabalistique, ba caméra cachée, ba fil à communication, ba satellite, ba micro et ténèbres, oyo ezali tout autour de nous, na bandako na biso, de près ou de loin, ezala consumé par le feu, au nom de Jésus. To briser contact nyonso avec le monde des ténèbres dans le nom de Jésus. Makila na Yesu ebana ko sécuriser biso. Makila na Yesu ebana ko protéger biso. Makila na Yesu est la marque na biso que l'ennemi ne peut pas toucher. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oh Seigneur, la Bible déclare l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Tobe liba ange Nzambe ba camper tout autour ya mabota na biso. Ba arracher biso na danger nyonso, na ba flèche nyonso, na envoûtement nyonso. O nyonso monguna ko ekosa na butu na lelo ezala nul sans effet au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus pour ta présence. Yaka Saint-Esprit, glorifie le nom de Jésus du début à la fin au nom puissant de Jésus. Amen. Amen. Josie Bible na biso na AG chapitre 2 verset 3 à 5. AG chapitre 2 verset 3 à 5. La Bible déclare:
Quel est parmi vous les survivants qui ait vu cette maison dans sa gloire première? Et comment la voyez-vous maintenant? Telle qu'elle est, ne paraît-elle pas comme rien à vos yeux? Maintenant, fortifie-toi, Zorobabel, dit l'Éternel. Fortifie-toi, Josué, fils de Josadak, souverain sacrificateur. Fortifie-toi, peuple entier du pays, dit l'Éternel, et travaillez, car je suis avec vous, dit l'Éternel des armées. Je reste fidèle à l'alliance que j'ai faite avec vous, quand vous sortiez d'Égypte, et mon esprit est au milieu de vous. Ne craignez pas, parole de l'Éternel. Bible ezoloba na biso ndenge Nzambe abandaki koloba na prophète Agé mpo na bana na Israël oyo bazalaki détruit par les ennemis. Diable akotaki adétruisaki bavi na bango, adétruisaki misala na bango, adétruisaki makambo na bango nyonso. Bible ezoloba na biso sur la première maison, ndako oyo ya liboso ezalaki détruit. Yango na Nzambe aza kofortifie bango, alobi ete eske ndako wana bokoki kose souvenir lisusu na ndako wana oyo elekaki liboso, bavivant bazali mpo binemi bakotaki badétruisaki bandako na bango, badétruisaki misala na bango, badétruisaki makambo nyonso. Me Nzambe aye kofortifie bango, Nzambe aye koencourage bango, alobi ete eske bavivant bazali baoyo babikaki basechapaki na makambo wana na makambo nyonso, bitumba nyonso oyo eyelaki bango. Yango na Nzambe abandaki kofortifie bango, atangi bakombo na bango Zorobabel, Josué, ayebisi bango bose fortifie, bozala makasi mpo ngai Nzambe naza na bino. Ata monguna ayaki adétruire misala na bino, adétruire bandako na bino, adétruire bana na bino, adétruire bavi na bino, me bino bato bosurvivre, bino bato boza na bomoi, bino bato botikali, boyeba ete ngai Nzambe nakoki kosalela bino makambo mosusu ya minene. Ngai Nzambe naza na kati na bino, naprometaki bino, nasalaki alliance na bino, nakotika bino te, naza toujours na bino. Ndako wana oyo babukaki, misala wana oyo babebisaki, Nzambe alobi aza capable ya korenouveler yango, ya kosala makambo ya sika, ete gloire oyo ezalaki ya liboso ya mibale ekokokana te, mpo oyo ya kopesa yo, oyo ya kosala kati na yo ekoleka gloire oyo ya liboso. Eloko oyo ozalaki nango, oyo monguna abotolaki, oyo monguna abomaki, oyo monguna abebisaki, Nzambe aza kofortifie yo na ngai, alobi ete oyo ye akosalela yo. Lokola diable azwi nguya ya kodétruire bomoi na yo te, yo osurvivre na makambo nyonso oyo bandaki koderange yo kati na ndako na yo, na vie na yo. Nzambe akofortifie yo, Nzambe akorenouveler, akorétablir yo, alobi gloire oyo yo okozwa ya mbala mibale ekoleka oyo ozalaki nango liboso. Eloko oyo yo okozwa ya mbala mibale ekoleka oyo bayiba yo, oyo babotola yo, oyo monguna aboma kati na vie na yo. Eloko nyonso oyo ezalaki ya yo monguna abotolaki, ntango Nzambe akozongisela yo ekozala kitoko, ekozala malamu, ekozala na forme ya malamu koleka oyo ya liboso. Tobondelaka mokolo ya lelo mpo na ntina na bandako na biso, mpo na ntina na bavi na biso, mpo na ntina na makambo nyonso elekaka kati na milie na biso, esika oyo biso toza kodemere, esika oyo biso toza kotravaye, esika oyo tozwaka baide, esika oyo tosalaka baprojet na biso, esika oyo mpe soki baproblème eleki tokotaka susi ata na libanda oza koseka, me ntango okozonga na ndako otali kaka le 4 mire, otali bana, otali avenir na yo, okoti susi obandi kolela. Yango na lelo Nzambe azoloba na biso ete ozala makasi, to se fortifie, kobanga eloko moko te. Nzambe wana oyo alakaki yo, oyo asalaki alliance na yo, oyo alobaki ete akobatela yo, azali toujours na yo, akobundela yo, akolongisa yo, akopambola yo, akopesa yo oyo nyonso yo oza nango besoin, mpo ete ye aza Nzambe kati na yo. Yango tokobondela mpona ntina na bavi na biso, makambo nyonso oyo esalamaki kati na bandako na biso, oyo elelisaki bomoi na biso, oyo monguna adétruisaki, monguna abotolaki,
nzambe na nguya ayebi korasire biso na pokwa lelo alobi ete gloire oyo ya lelo ekoleka oyo ya lobi oyo toperdaki. Tosenga nzambe merci mpona parole na ye na oyo nyonso ye alingi asala mpona bomoi na biso. Tobondeli au nom de Jésus. Éternel, mon Dieu, mon roi, papa, nakumisi pe na pamboli o po ozali nzambe malamu. Merci Seigneur Jésus pour ton amour infini. Merci Seigneur Jésus pour la grâce et la faveur que tu nous as accordé. Merci Seigneur Jésus pour ete yo osili korasire biso lisusu. Ete yo ozali nzambe kati na biso. Yo oyo kufaki mpona biso tozala na bomoi. Seigneur, merci ete yo osili kofortifie mitema oyo ezalaki kolela. Yo osili kofortifie oyo bazalaki découragé, oyo bazalaki malade, oyo bazalaki détruit, oyo na ndako ça ne va plus. Seigneur Jésus, tosengi yo merci pour l'assurance na yo. Merci Seigneur Jésus pour ete tu t'appelles Jéhovah Rapha, le Dieu qui guérit. Jéhovah Jireh, l'Éternel qui pourvoira. Yo rassuré biso Seigneur, olobi ete gloire ya deuxième maison et koleka ya première maison. Quelles que soient les manœuvres du diable, oya détruisaki ba vie na biso, abotolaki nyonso, abebisaki bana bandako na biso, mais lelo yo o fortifié biso, olobi ete oyo ekoya ekoleka oyo biso to perdaki. Merci Seigneur Jésus pour na maloba aussi kopesa biso. Pour Bible lobi, il envoya sa parole et la parole est guérie. Tika maloba oyo epesa kimia, guérison, miracle na bandako ya mitema na ba vie na biso dans le nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Amen. Bible lobi na biso na AGD 5. Bible lobi, je reste fidèle à l'alliance que j'ai faite avec vous. Quand vous sortez de l'Égypte et mon esprit est au milieu de vous, ne craignez pas. Mon esprit est au milieu de vous, ne craignez pas. Banda kobelela le Dieu de l'alliance. Banda kobelela l'Éternel des armées, le Dieu créateur du ciel et de la terre. Ya lobi ete to banga te, po ete ya zali nzambe na biso, nzambe alliance. Esprit na ye ezali kati na biso. Tobelela Saint-Esprit ezala kati na biso, ezala actif, elongola biso souci, elongola biso kobanga, epesa biso makasi, ebana ko fortifier biso. Bela nguya ya molimo mosantu, au nom puissant de Jésus. Éternel, mon Dieu, mon roi, papa, na kumisi pe na pamboli o po etozali nzambe malamu. Merci Seigneur Jésus pour ton amour infini. Yo laki biso Seigneur, ete yo kokende pe okotinde la biso Saint-Esprit de Dieu. Ete na butu na lelo Yesu, yo lobi lisusu toza na kobanga te, po ete yo salaki alliance na bakoko na biso. Na nzela na nguya ya molimo mosantu papa, tozali rassuré, tozali fortifié, yango tozo senga présence ya Saint-Esprit ezala kati na biso, molimo na nzambe ezala na mitema na biso, ezala na bandako na biso. Saint-Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi, l'Esprit de l'Éternel, l'Esprit du Dieu vivant, l'Esprit de discernement, l'Esprit d'autorité, l'Esprit de puissance. Saint-Esprit de Dieu, tobele lio na butu na lelo, nzamba la kaki biso, alobi ete akozala kati na biso, kati na nguya ya molimo mosantu, yango tozobe la présence ya Saint-Esprit de Dieu, ezala kati na mitema na biso, mitema oyo elelaki, mitema oyo ekotaki souci, bandako oyo ezalaki troublé, ba problème oyo ezangaki solution, tobeli nguya ya molimo mosantu, ezwa esika au milieu de nous, ezwa esika na mitema na biso. Saint-Esprit de Dieu, zala kati na biso, tondisa biso na nguya na nzambe, intercéder na place na biso, esika otoyebi kobondela te, combat pour nous des combats visibles et invisibles. Saint-Esprit de Dieu, nous avons besoin de toi. L'Esprit supérieur, nous avons besoin de toi. L'Esprit qui a ressuscité Jésus-Christ d'entre les morts, nous avons besoin de toi. L'Esprit des miracles, des prodiges, nous avons besoin de toi. L'Esprit de l'Éternel, fongola biso miso, fongola biso matoi, préparer mitema na biso, yaka eba ko habite kati na biso, yaka na bandaku na biso, yaka ozwa esika,
Merci Saint-Esprit de Dieu pour ta présence. Merci Saint-Esprit de Dieu pour ta présence. Merci Saint-Esprit de Dieu pour ta présence. Merci l'Esprit de l'Éternel qui est au milieu de nous. O ekoti kati na bandako na biso, ekoti kati na mitema na biso. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Seigneur Jésus. Merci, le roi des rois. Amen. Aujourd'hui, Bible na biso na 2 Chroniques chapitre 7, verset 16. 2 Chroniques chapitre 7, verset 16. La parole de Dieu déclare: Maintenant j'ai choisi et je sanctifie cette maison pour que mon nom y réside à jamais. Et j'aurai toujours là mes yeux et mon cœur. Parole de l'Éternel. Zambalobi, siko ye aponi ndaku na yo, aponi epai na yo, aponi libota na yo, po ye avanda wana, a sanctifié esika wana. Miso na ye ezala toujours ouvert kati na esika wana. Motema ya Nzambe ezala toujours kati na esika wana. Yango tozobele la puissance ya makila na Yesu. Ebandala ko sanctifier corps, âme, esprit na biso. Ebandala ko sanctifier bandaku na biso. E purifier, elongola nyonso oyo ya mabe po ete présence ya Nzambe evanda kati na bandaku na biso, evanda kati na biso, evanda na bana na biso, na ba famille na biso. Tobeleli makila na Yesu, ebanda ko sanctifier bandako na biso au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois, l'unique et le véritable Dieu Papa. Nakumisi pe na pamboli opo etozali Nzambe malamu. Merci pour le sang que tu as versé sur la croix de Golgotha. Yawe Nzambe na nguya eza na kombo mosusu te ko bikisa biso soki kombo na yo. Yango na tango tozobela dans le nom puissant de Jésus. Que le sang de l'agneau de Dieu, que le sang de Jésus-Christ, ebandana ko sanctifier corps, âme, esprit na biso, o ezali tempelo ya molimo mosantu, ebandana ko sanctifier ya bana na biso, ebandana ko sanctifier ya bandeko na biso, ebandana ko sanctifier ya mabota na biso, e sanctifier bandako na biso. Ndenge Bible lobi ete je sanctifierai ta maison. Seigneur Jésus, tikanguya ya makila na yo, ebanda ko sanctifier bandako na biso, eloko nyonso o ezalaki ya mabe ezala neutralisé par le sang de Jésus. Puissance nyonso ezalaki ko se manifester ezala détruit par le sang de Jésus. Nguya ya makila na Yesu ekota bisika nyonso, ebanda na ko purifier, ebanda na ko laver, ebanda na ko sanctifier, afin que présence ya Nzambe et demeure kati na biso. Le sang de Jésus ekota kati na banzoto na biso, le sang de Jésus ekota kati na bana na biso, le sang de Jésus ekota kati na ba chambre na biso, le sang de Jésus ekota partout esika nyonso o biso tozali, ebebisa ba activité nyonso démoniaque, ebebisa puissance nyonso culte, ebebisa puissance nyonso magique. Le sang de l'agneau de Dieu est neutralisé. L'homme est fort, la femme est forte. Le sang de Jésus-Christ est détruit pouvoir nyonso maléfique. Le sang de Jésus-Christ est détruit esprit nyonso oyo contre la kabana na biso, oyo contre la kabavi na biso, oyo contre la kabandako na biso. Le sang de Jésus est bandana ko agir. Le sang de Jésus est bandana ko sanctifier. Le sang de Jésus est bandana ko laver. Puissance ya makila na Yesu et agir na butu na lelo kati na bomoi na biso. Merci Seigneur Jésus pour la puissance ya makila na yo. Tobani ko mela makila na Yesu kati na bomoi na biso. To meli puissance ya le sang de Jésus. Makila na Yesu ekota na bantrai na biso. Makila na Yesu ekota na ba veine na biso. Makila na Yesu e affecté o ezali makila za ko tambola kati na bomoi na biso zo pesa Nzambe lokumu te. To beli puissance ya makila na Yesu na bana na biso. Le sang de Jésus-Christ, éternel Dieu d'Israël, natango nazobe la puissance ya makila na yo, yo lobi ete ko sanctifier bandako na biso, o ezali banzoto na biso,
biso oyo ezali bandako physique bademer na biso po ete miso na yo motema na yo ezala kati na biso tika ete tozala sanctifié par le sang de Jésus. Yango na tango nazomela makila na Yesu esika nyonso nazalaki na makila ya bancetre esika nyonso nazalaki na makila ya famille esika nyonso nazalaki na makila ya malade esika nyonso nazalaki na makila ya sorcellerie ezala paralysé par le sang de Jésus. Na melisi bana na ngai makila na Yesu na melisi bandeko na ngai makila na Yesu na melisi mobali na ngai makila na Yesu que le sang de Jésus ebanda ko circuler kati na ba veine na biso ebanda ko circuler kati na mikuwa na biso ebanda na kolongola oyo nyonso eza ya nzambe te oyo nyonso ya idolâtrie oyo nyonso ya sorcellerie oyo nyonso ya magie oyo nyonso ya impudicité. Le sang de l'agneau de Dieu ebanda na ko sanctifier biso au nom puissant de Jésus et sanctifier bandako na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Antango toza kokende ko renverser hôtel nyonso o ezali ya nzambe te ezala renverser ezala détruit au nom puissant de Jésus-Christ. Hôtel nyonso maléfique mutu nyonso o ya telema o esprit nyonso o edominaka kati na biso kati na bana na biso kati na bandako na biso force na yango hôtel wana ezala renversé au nom de Jésus afin que Christ a demeuré kati na biso na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus, la Bible déclare, voici comment vous agirez à leurs égards. Vous renverserez leurs autels, vous détruirez leurs statues. Au nom puissant de Jésus, natango nazako kendeko renverser autel maléfique nyonso, autel satanique nyonso, autel diabolique nyonso. Oye zalaka kati na ndaku na ngai, oye zalaka kati na bana na ngai, oye zalaka kati na libota na ngai. Kati na bomo ina biso oyo eza komema présence ya nzambe te oyo eza kobloke ba prière na biso oyo eza koempêche ete loboko na nzambe e agir naza korenverse yango au nom puissant de Jésus-Christ. Hôtel nyonso maléfique oyo ekontrolaka bandako ekontrolaka bavi na biso oyo ememaka biso na échec oyo empêchaka miracle esalama na bomo ina biso ezala renversé au nom de Jésus. Ezala renversé au nom de Jésus. Hôtel diabolique, hôtel sorcellerique, hôtel familier, hôtel ancestral. O nyonso eza dominé kati na vie nanga. O nyonso eza dominé kati na bana nanga. O eza ko témoigner mabe contre nous. O eza ko réclamer ma vie na biso. O eza ko zo autorité na bandako na biso. Ezala renversé au nom de Jésus. Ezala renversé au nom de Jésus. Ba hôtel nyonso placé, quel que soit l'endroit, ezala visible to invisible, tozako renverser yango au nom de Jésus. Esprit maléfique nyonso ezali derrière cet hôtel, ezala détruit au nom puissant de Jésus. Force nyonso, pouvoir nyonso, oyo etelemisaka hôtel wana, ezala détruit au nom puissant de Jésus-Christ. Eloko nyonso oyo ezali ko confesser kombo na nzambe te, oyo ekotaki na ndako nanga, oyo ekotaki na nzoto nanga, na kombo na Yesu, nazako renverser, nazako détruire, nazako paralyser yango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Bandako senga na molimo mosantu a dévoiler eloko nyonso ya mabe o ezali kati na nzoto na yo, kati na ndako na yo, na bana na yo. Saint-Esprit abimisa yango na poasa emonana soki ezalaka mutu, soki ezala malade, soki ezala eloko moko o ezali caché, o ezako faire souffrir, o ezopesa diable accès akotaka na bomo na biso. Nzambe na nguya a faire dévoiler yango au nom de Jésus. Soki ezalaka mutu, mutu wana ko confesser au nom puissant de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ, natango na puissance ya molimo mosantu, yo lobi ete yo kozala na biso tango nyonso, avec l'alliance que tu as fait avec nos parents, tika ete puissance ya molimo mosantu, e bandana ko dévoiler oyo nyonso ya mabe, e kota kati na bomo ina biso, nguya nyonso ya mabe, o eza ko agir kati na bandako na biso, force nyonso, main invisible nyonso, esprit
nyonso oyo dominaka kati na vie na biso oyo eza koempêche biso jouir na gloire ya Nzambe oyo ezomema maladi échec kati na bomoi na biso ezala dévoilé au nom puissant de Jésus-Christ ezala dévoilé au nom puissant de Jésus-Christ. Saint-Esprit de Dieu localisé eloko nyonso source na yango origine na yango force na yango ezala dévoilé au nom de Jésus. O nyonso ezomema malade o nyonso ezomema blocage o nyonso ezomema malédiction o ezako troubler bana na biso o ezako troubler misala na biso o ezako mema échec na bandako na biso. Le Saint-Esprit de Dieu aibana ko dévoiler yango au nom puissant de Jésus. Nani oyo aza derrière malheur na biso nani oyo ayaka ko détruire bandako na biso nani oyo ayaka ko détruire misala na biso azala dévoilé au nom de Jésus azala dévoilé au nom puissant de Jésus. Quelle que soit forme nini ya zwaka à cause de la puissance du Saint-Esprit azala dévoilé au nom puissant de Jésus. Misala na ye ebima na poisa babanda ko confesser dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Toujours Matthieu 15 verset 13. Matthieu chapitre 15 verset 13. La Bible déclare, il répondit, toute plante qui n'a pas planté mon Père Céleste sera déracinée. Natango tobandi kolongola ba plante nyonso oyo Nzambe alona te kati na ba vie na biso. Eloko nyonso oyo ya mabe ekotaki na bandako na biso, ekotaki na ba vie na biso, batu nyonso, esprit nyonso oyo ekotaki na misala, ekotaki na ba projet, ekotaki na ba santé, bandako déloger yango pe bwaka yango au nom puissant de Jésus. Tobondeli na kombo na Yesu. Éternel le Dieu d'Israël, Père de gloire, Papa, la Bible déclare que toute plante qui n'a pas planté mon Père Céleste sera déracinée et mise au feu au nom puissant de Jésus-Christ. Natango nazako keneko déraciné, plante nyonso, esprit nyonso, malade nyonso, échec nyonso, malédiction nyonso, oyo diable yaki ko planter kati na ndako nanga, a planter kati na vie na ngai, a planter na misala, a planter na bana, a planté na ba projet na kombo na Yesu nazako déraciner yango au nom puissant de Jésus. Semence nyonso ya monguna oye kota kikati na ba vie na biso po détruire ba vie na biso ezala déraciner au nom puissant de Jésus. Oye nyonso kota ki na bana na biso ezala déraciner au nom puissant de Jésus-Christ. Semence nyonso maléfique o diable ayaka ko planter tangu toza na distraction, tangu toza ignorant, tangu toza kolala, tangu ya faiblesse, na kombo na Yesu, la Bible déclare que toute plante qui n'a pas planté mon Père Céleste sera déracinée. Plante nyonso monguna yaki ko planter, tangu biso to mona kite, oye wuti epa ya Nzambe te, oye wuti epa ya ba sorcier, epa ya ba magicien, epa ya ba méchant, epa ya ba ennemi, epa ya ba inconnu, oye zako mema kufa na bandako na biso ezala déraciné au nom de Jésus, ezala déraciné au nom de Jésus, ezala déraciné au nom puissant de Jésus. Tozako pikola yango na corps, na âme, na esprit na biso ezala déraciné au nom de Jésus. Échec nyonso monguna atiaki kati na misala na biso ezala déraciné au nom de Jésus. Malade nyonso monguna atiaki kati na makila na biso, kati na mayele na mitu na biso, na baposo na banzoto na biso, na makila na mikuwa na biso ezala déraciné au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Eloko nyonso ekotaki na ndako na nga o ezali ya Nzambe te nazako longola yango au nom de Jésus. Ba arme satanique nyonso, ba point de contact nyonso ezala déraciné au nom de Jésus. Na tango tozako kene ko chasser o nyonso ya Nzambe te tozako benga na yango au nom de Jésus.
tindika yango ekende bisika bikauki na kombo na Yesu. Esprit maléfique, esprit sorcellerique, esprit démoniaque, ezala mosika na biso au nom puissant de Jésus. Satan et tes démons, toza kotinda bino bisika bikauka au nom de Jésus. Libérez bandako na biso. Toi esprit des morts, sors maintenant, prends tes bagages, sors au nom de Jésus. Va dans les lieux arides au nom puissant de Jésus-Christ. Esprit maléfique, sors au nom de Jésus. Esprit familier, esprit humain, esprit territorial, esprit de contrôle, de filature, na kombo na Yesu, tozako bengana yo, kende bisika bikauki, au nom puissant de Jésus. Esprit nyonso infirmité, tozako bengana yo, kende bisika bikauki, ya pauvreté, ya limitation, na kombo na Yesu, sors maintenant, va dans les lieux arides, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. O nyonso ezali ya nzambe te, ezala na esika moko te, kati na bomoi na biso, dans le nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Tozi Marc chapitre 11 verset 21. La Bible déclare, Pierre se rappela ce qui s'était passé, dit à Jésus, Rabbi, regarde, le figuier que tu as maudit a séché. Parole de l'Éternel. Na tango biso pe toza koloba ndenge Yesu alobaki na figuier wana. Pierre atali alobi ete, Rabbi, regarde, le figuier que tu as maudit est séché. Figuier wana ebandaki kopesa ba fruit ya malamu te, ebandaki kosala eloko te. Figuier wana eboyaki kotosa liloba na Nzambe. Yango na biso pe toza komodire oyo nyonso ezali esprit derrière cette figuier, oyo ezomema échec, oyo ekotaka na bandako na biso, oyo ezomema malade. Soki aza mutu, soki aza esprit na butu na lelo, oyo eza ya ba mari de nuit, ya ba femme de nuit, esprit de père, esprit de mort, oyo nyonso eza ya Nzambe te, eza koproduire eloko ya mabe kati na biso, eza na forme ya figuier, eza la maudit ekauka au nom puissant de Jésus-Christ. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Jésus, toi qui as maudit ces figuiers, oye pesa ki ba fruité, Seigneur, ngai pe na tango naza kotelemela, esprit nyonso oye yaka ko bloquer bomo ina biso, oye empêchaka biso to simba oye ezali lipamboli na Nzambe, to lia ba fruit ya malamu ya Nzambe, to jouir na bénédiction ya Nzambe. Esprit nyonso memaka sécheresse na bomo ina biso, azala esprit humain, azala esprit maléfique, na kombo na Yesu, quelle que soit la personne, quel que soit leur nombre, moi aussi je maudis ces figuiers au nom puissant de Jésus. Figuier nyonso, esprit nyonso, ezali derrière ces problèmes, ezako détruire bandako na biso, ezako détruire misala na biso, ezako bebisa bana na biso, mutu nyonso azali responsable, azali derrière ces problèmes, azala maudit au nom puissant de Jésus-Christ. Akauka au nom de Jésus. Misala na ye ekauka au nom de Jésus. Bakisi na ye ekauka au nom de Jésus. Maboko na ye ekauka au nom de Jésus. Pouvoir na ye ekauka au nom de Jésus. Semence na ye ekauka au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Eloko nyonso oya yaka kotia kati na bandako na biso, oye produisaka ba fruit ya mabe, tozako kausa yango au nom de Jésus. Hémorragie nyonso oya bakoko na biso, oya ba maladie na kombo na Yesu, oya ezalaka transmis de génération en génération, to kausi yango au nom puissant de Jésus. Pauvreté nyonso, célibat nyonso, ekauka, ezala maudit au nom puissant de Jésus. Que tout esprit qui est derrière ces problèmes, ezako bloquer, ezako détruire, ezako faire échouer ma vie na biso, et outa na mai, et outa na cimetière, et outa na deuxième monde, ton maudit esprit wana, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom se kota kana misala na biso, ezala maudit, au nom puissant de Jésus, empêcha kabiso, to simba ba fruit ya malam, to réussir
réussir na misala, to réussir na ba projet. Oyo nyonso atelemelaka biso azala maudit. Ndenge Yesu amodisaki figuier wana ekaukaki banda na racine tina bafei nango, biso pe toza komaudire mutu nyonso, esprit nyonso, pouvoir nyonso, puissance nyonso oyo eza koboya biso tozwa bafruit ya malamu kati na bana na biso, kati na misala na biso, ezala maudit ekauka au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Aujourd'hui, Philippiens 4, 6. Philippiens chapitre 4, verset 6. La Bible déclare: ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Kozala na susite, kozala ya kobanga bangate, mais na makambo nyonso talisa yango epai ya Nzambe kati na prière. Na tango banda kobondela epai na Nzambe. Na problème nyonso oyo ezotrouble bomoi na yo, esika nyonso monguna a bloqué azo détruire vie na yo, banda kotalisa likambo na yo epai na Nzambe. Senga posa na yo epai na Nzambe. Nini yo lingi Nzambe asalela yo na butu na lelo, banda kobondela liboso na ye au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus pour ton amour infini. Merci Seigneur Jésus pour cette grâce et faveur que tu nous as accordée. La Bible déclare: ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications avec des actions de grâce. Yahweh toye paina yo po toza Nzambe oyo yokaka pe oyanolaka. Na memi bana na ngai libota na ngai bomoi na ngai kati na maboko na yo. Seigneur Jésus, yo lobi ete tolakisa baposa na biso epai na yo. Posa na biso ezali ete loboko na yo ya nguya eprotege ndako na ngai pe libota na nga mobimba. Seigneur Jésus, okangola biso na maboko ya bayini na biso nyonso au nom de Jésus. O annule malédiction nyonso o ezalaki écrit prononcé par nos ancêtres, par des méchants, par des sorciers, par des féticheurs kati na bomoi na biso pe na bavi na biso au nom de Jésus-Christ. O détruire misala nyonso ya Satana kati na ndako na ngai, na kati ya bana na biso ya ba projet na biso au nom puissant de Jésus. O combattre pour nous des combats visibles et invisibles au nom puissant de Jésus. O toucher mitema ya bandeko na biso nanu bayebi yo te ete sika nyonso bango bazali Yahweh lumière na yo ekota pe mitema na bango ezala transmis vers toi au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Yahweh obetisa mbula ya mapamboli kati na bomoi na biso na misala na biso Seigneur, puisque yo lobaki je bénirai l'œuvre de tes mains dans le nom de Jésus. O restaurer ba santé na biso esika nyonso maladie ekotaki papa, o pesa guérison au nom de Jésus. Esika nyonso blocage ekotaki, o débloquer ba situation na biso au nom de Jésus. Esika nyonso ba porte ezalaki fermée, o fongola yango na loboko na yo ya nguya au nom puissant de Jésus. Yo lobi ete to pesa ba posa na biso epai na yo, ngape na ye na ba posa na ngai epai na yo. Seigneur Jésus, o tia biso huile nouvelle, l'onction de Dieu sur nos vies au nom puissant de Jésus. O yazalaka na huile na yo Seigneur, motote akoki ko toucher yo lobi ete motote akoki ko toucher ba oin na yo. Tika ete tozala rempli par ton esprit, par ta puissance et par ton pouvoir au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. O tia biso elembo na yo esika nyonso tokoleka, monguna akoka ko toucher biso te, a toucher bana na biso te, a toucher misala na biso te, a toucher ba bien na biso te au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Que le Dieu qui bénit, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu d'Israël, bénis-nous Seigneur Jésus, car nous sommes la descendante d'Abraham. Et sika oyo tozangaki, tosengi lipamboli na Nzambe ekota au nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Amen. Tozui Exode chapitre 10 verset 21. Exode chapitre 10
verset 21. La Bible déclare, l'Éternel dit à Moïse, étends ta main vers le ciel et qu'il y ait des ténèbres sur le pays d'Égypte et que l'on puisse les toucher. Biso pe tozali kobondela ete molili ekota na kaya binemi na biso bakoka lisusu komona bavi na biso te, bamona bandako na biso te, bamona misala na biso te, bamona baprojet na biso te, po bakoka kodétruire yango lisusu te. Tobondeli au nom puissant de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ, na ekobondela epai na yo nzambe oya bongwani te, olobaki na Moïse, tu t'appelles je suis, de l'éternité en éternité tu es Dieu. Seigneur, natango na bondeli ndenge yo lobaki na Moïse, tombola maboko na yo vers l'Égypte, qu'il y ait les ténèbres. Seigneur Jésus, moi aussi je lève ma main, nazako déclarer ténèbres na kaya benemi na ngai, esika nyonso basalaka benkatation banvutema, esika nyonso bazo projeter mabe contre bomoi na biso, esika nyonso balukaka ndenge nini ya kokota kodétruire bavi na biso, na kombo na Yesu, tika molili ekota na kaya benemi, au nom puissant de Jésus-Christ. Molili ekota na kaya ba sorcier, au nom puissant de Jésus. Molili na bandako banganga, au nom puissant de Jésus. Molili na ba chambre ya ba sataniste, au nom puissant de Jésus. Na ba lieu de culte na bango, bakoka komona bisote, bakoka ko localiser bisote, bamona bana na bisote, bamona misala na bisote, dans le nom puissant de Jésus. Totie molili na kaya monguna, au nom de Jésus. Esika nyonso bango bazali, ndenge nzamba lobaki na Moïse, ete tombola maboko, molili ekota na kaya b'Egyptien, babanda ko touche molili wana, ngape naza ko déclarer, ete molili ekota na kaya ba ennemi, ya ba Egyptien mabota na biso, ya ba Egyptien ba quartier, ya ba Egyptien otoyebite, esika nyonso bazosala ba réunion ya mabe, esika nyonso bazoluka ko détruire, esika nini bazoluka bakotela ba vi na biso, molili ekota na nzela na bango, bamona biso lisusu te, molili wana ekanga banzela na bango, babanda kolia na bango na bango, babanda kotatone bango na bango, babanda ko toucher molili wana, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus, merci le roi des rois. Donc il y a Exode 8, 12. Exode chapitre 8, verset 12. La Bible déclare, l'Éternel dit à Moïse, dis à Aaron, étends ta verge et frappe la poussière de la terre, elle se changera en poux dans tous les pays d'Égypte. Natango biso pe toza ko frapper bango avec la poux. Na kombo na Yesu. Esika nyonso bato bayaka ko détruire bandako na biso. Esika nyonso bango bakotaka, esika nyonso bango bavandi. Na kombo na Yesu. Ndenge nzamba lobaki na Moïse pe Aaron, ba frapper mabele, poussière wana ekoma bapu, ekoma basili, ekoma ba insecte, et frapper bango bakoka ko telema lisute pona ko ya ko attaquer biso au nom de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ, ngai pe naza ko utiliser arme oyo, esika nyonso oyo, ba magicien, ba sorcier, ba occultiste, ba méchant, o bayaka ko détruire bandako na biso, o bayaka ko bebisa bana na biso, o bayaka ko sala benkatation ba envoûtement, o baza ko bloquer biloko na biso, o baza ko boya biso to avancer, o baza ko telemela la promesse na yo, kati na bomoi na biso ekokisama te, o baza ko maudire butu na moi, esika nyonso bango bazali, au nom puissant de Jésus-Christ, mabele o ezali ya Nzambe, toza ko ordonner, ete mabele bongwa na bapu, eba na ko atteindre bango, bazala frapper au nom puissant de Jésus-Christ, ekota na biloko na bango, ekota na bandako na bango, ekota na misala na bango, ekota na mikuwa na bango, ekota na banzoto na bango, au nom puissant de Jésus-Christ, bazala frapper par le pouls, au nom puissant de Jésus-Christ, ba o nyonso, bazo kanga biloko na biso, bazo kanga banzela na biso, bazako boya biso to avancer, bazako boya biso to réussir, bazako
détruire ma projet en Nzambe kati na biso po esalama te, po ekokisama te, po tosimba yango te, po tozala toujours retardé, totournaka en rond. Batu nyonso baza responsable, balekisaki bana Israël le temps na kati ya Egypte, na kombo na Yesu, ozala na village ya papa, ozala na village ya mama, ozala na belle famille, ozala na quartier, ozala inconnu, esika nyonso ba coupable wana bazala frappé au nom de Jésus, frappé par l'époux au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Ekota bango, na mitu na bango, na maboko na bango, na makolo na bango, bisika bavandaka, bisika balalaka, bisika basalaka ba réunion, bisika basasosiaka, bisika bakenda ko consulter ba magicien na bango, na kombo na Yesu, bazala frappé au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Nous avons toujours dans Exode 8, verset 14. La Bible déclare: les magiciens implorèrent leur enchantement pour produire l'époux, mais ils ne purent pas. L'époux était sur les hommes et sur les animaux. Parole de l'Éternel. Tant que yoza kobondela, zala concentré. Omoni a Bible lobi, les magiciens implorèrent. Bango pe baluka ki basala bazongisa. Mais Nzambe arrêtaki bango et salamaki te, et kokisaki te. Banda pe ko déclarer. O nyonso pe akolinga beta yo flèche. Azongisela yango. O nyonso maloba nyonso ya mabe, ba enchantement, ba incantation. Nyonso bango pe bakolinga bazongisa na butu na lelo. Ezongate et salamate, pouvoir wana ezala anéanti au nom puissant de Jésus. Tobondeli au nom de Jésus. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, c'est toi qui as ordonné à Moïse et à Aaron, ko frapper bango na pou, yangona bisope en tant que les enfants d'Abraham, t'ont déclaré parole oyo, et si kanyoso ba magicien wana, ba telemi, o nyoso alingi pe a zongisa, o nyoso alingi a lancer le sort, o nyoso alingi a sala enchantement, o nyoso alingi a détruire, o nyoso alingi a komeka lisusu, au nom puissant de Jésus, akoka ko pumbwate, akoka ko manifesté, pouvoir na ye salate, bakisi na ye salate, au nom puissant de Jésus, to arrêté misala na bango, to kangi force na bango, to kangi puissance na bango, au nom puissant de Jésus, ba magicien nyonso ya mabota na biso, ba magicien nyonso ya ba quartier na biso, o ba yaka ko détruire, o ba lukaka ba kota, ba bebi sa venir na biso, ba bebi sa bana na biso, na butu na lelo, toza ko kanga misala na bango, au nom puissant de Jésus. Mon côté à cause l'activité, au nom puissant de Jésus. Mon côté à cause réussir, au nom puissant de Jésus. To paralyser puissance na bango, to anéantir yango, to détruire yango, to déprogrammer yango, au nom de Jésus. Ba projet nyonso ya mabe bazanango, to ebi ko annihiler yango, au nom puissant de Jésus-Christ. Et si kanyoso va puiser ka force na bango, ezala détruit au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci les rois des rois. Merci le Seigneur. Amen. Toujours na AG. Na AG 2, chapitre 9. Chapitre 2, verset 9, pardon. La Bible déclare, Robanana 8, l'argent est à moi et l'or est à moi, dit l'Éternel des armées. La 9, la Bible déclare, la gloire de cette dernière maison sera plus grande que celle de la première, dit l'Éternel des armées, et c'est dans ce lieu que je donnerai la paix, dit l'Éternel des armées. Banda kotalisa epai na Nzambe. Alobi ete olo ezali yangai, mbongo ezali yangai. Il est le Dieu qui pourvoira. Oh Seigneur, aïba na ko pourvoir, apambola biso na or, apambola biso na argent.
gloire na ye ese manifeste na bandako na biso apesa kimia esika nyonso oyo trouble ezalaki esika oyo toeshuwaki esika oyo tozwaki te nzambe oyo apromettre biloko oyo apesa biso yango au nom de Jésus tobondeli na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ, la Bible déclare, l'argent est à toi et l'or est à toi. Na kombo na Yesu, tu es le Dieu qui pourvoira. Seigneur Jésus, Yahweh nzambe na nguya, biso toke koluka mbongo epa banganga te, toke koluka yango epa ba magicien te, toye epa ina yo mokeli na nyonso. Olobi ete or ezali ya yo, argent ezali ya yo, tosengi lipamboli na yo Seigneur, visitez ma finance na biso, au nom puissant de Jésus. Pambola œuvre ya misala na biso, au nom puissant de Jésus. Maboko na biso ezala béni, to simba mbongo, to simba or, to simba argent, au nom puissant de Jésus. Manifestez gloire na yo, po etolobi gloire oya sika, ekoleka oya liboso, na kombo na Yesu, to sengi ete o manifester gloire na yo, kati na ba vie na biso, kati na bandako na biso, tozwa tranquillité, tozwa kimia, échec oye continuaka, et s'arrêter na butu na lelo, au nom puissant de Jésus, malédiction et se manifestaka, et s'arrêter na butu na lelo, au nom de Jésus, maladie oye kotaka, et s'arrêter na butu na lelo, au nom de Jésus, tolingi to vivre une gloire nouvelle, na kombo na Yesu, tolingi to vivre miracle buyasika, au nom de Jésus, yolobi ete gloire yasika, ekoleka ya liboso, esika oto eshua ki lobi, to réussir yango, na butu na lelo, tangu tozo lamuka, tozo baku de téléphone, ya réussite, ya miracle, au nom de Jésus, ba dossier oye réussisaka te, yolobi ete gloire yasika ekoleka, e banda ko réussir, basika oyo tozwaka te, to banda ko zwa, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Po etozali nzambe malamu. Na oyo nyonso ozali kosala kati na bomoi na biso. Au nom de Jésus. Amen. Tozongi toujours na 2 Chroniques chapitre 7 verset 1. 2 Chroniques chapitre 7 verset 1. La Bible déclare: lorsque Salomon y achevait de prier, le feu descendit du ciel et consuma l'holocauste et les sacrifices, et la gloire de l'Éternel remplit la maison. Bonde la paix. Salomon abondelaki, balobi ete moto na nzambe kitaki et consumé sacrifice na ye. Yo sacrifice na yo ezali prière oyo sali na pokwa na lelo. Moto na nzambe ekita na ndaku na yo, e consumé e yamba sacrifice wana. Ete gloire na nzambe etondisama kati na ndaku na yo, e demere wana. Soko taliti na se gloire wana ndenge etondisamaki, balobi mutu akokai kokota te, mutu akokai kobima te. Ete gloire ya nzambe tango ekotondisama kati na ndaku na yo, mutu amabe akoka kokota te. Mutu eloko epe ya ndaku na yo, ya bénédiction na yo pe ekoka kobima te. Au nom de Jésus, tobondeli na kombo na Yesu. Éternel, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Père de gloire, Papa, na yepe ko bonde la lokola Salomon, nazali ko bele la yo Jésus, au bon wanakate, tu es le Dieu qui répond par le feu. Salomon a bonde la kiyo, a dédié ki tempelo ya nzambe liboso na yo, biso toza ko dédié bandako na biso, toza ko dédié banzoto na biso, toza ko dédié bana na biso, mibali bandeko na biso. Seigneur Jésus, tika ete okitisa nguya na yo, tosengi gloire na yo, tosengi moto na yo, tosengi présence na yo, au nom puissant de Jésus-Christ. L'Éternel, le Dieu de gloire, manifeste ta puissance na butu na lelo, na corps, âme, esprit na biso, na bandako na biso, tika ete gloire na yo etondisama, au nom puissant de Jésus. Yambalo sambo na biso, au nom puissant
puissant de Jésus. Yambaba sacrifice na biso. Au nom puissant de Jésus. Gloire na yo etondisama. Ndenge etondisama ki na tempelo. Que la gloire de l'Éternel remplit ma vie, remplit ma maison, remplit ma famille. Au nom puissant de Jésus. To vivre gloire ya Nzambe. Monguna meka kokota lisusu te. À cause de la présence de Dieu. Oya biso ekoka kobima lisusu te. À cause de la présence de Dieu. Pas d'entrée, pas de sortie. Au nom puissant de Jésus. Tobeli présence ya Nzambe. Tobeli gloire ya Nzambe. Tobeli présence ya Nzambe. Au nom de Jésus. Ekota na ba domaine nyonso. Ekota na misala na biso. Ekota na bana na biso. Ekota na betude na bango. Ekota na venir na bango. Ekota na ba santé na bango. Au nom de Jésus. Na ba voyage. Na ba business. Na ba demande. Gloire ya Nzambe se manifester. Et remplir ma compte à banque. Et remplir ma venir. Et remplir ma projet. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus. Merci le roi des rois. Banda kosenga Nzambe merci. Na onyo sali kati na bomo ina biso na butu na lelo. To sengi merci. Peto tiki butu kati na maboko na ye au nom de Jésus. Éternel, mon Dieu, mon roi, papa, na kumisi pe na pamboli opo etozali Nzambe malamu. Merci Seigneur Jésus pour ton amour infini. Merci pour la grâce que tu nous as accordée. Merci Seigneur puisque yo aussi ko visiter biso. Promesse oyo pesi biso Yahweh na mokolo ya lelo ya lundi. To ebi ete ko s'accomplir pour être tu es Dieu. Tu accomplis ta parole et tes promesses. Yahweh liloba nyonso oyo ebimaka ezali oui et amen. Oyo uti epai na yo Seigneur ekokisama. Yango nga na sengi yo merci na o nyoso yo sali oyo renouvelé oyo pamboli. Merci Seigneur Jésus pour être aussi ko bundela biso bitumba o tokoka kite. Merci Seigneur Jésus pour la présence na yo, pour la lipamboli na yo, pour la ouverture ya sika, pour la gloire nouvelle o eko se manifester na misala na biso. Merci Seigneur Jésus. Yango na tango to tiki butu na elo kati na maboko na yo. Tika ete o visiter biso, o révéler biso les choses cachées et profondes. O biso to yebite, o biso to monite, fongola biso miso ya molimo, to mona pe to comprendre. Merci Seigneur Jésus, que ton sang précieux nous sécurise, nous couvre et nous protège. Seigneur Jésus, zala Nzambe na biso, zala Seigneur et Sauveur na biso, na kombo na Yesu. La Bible déclare que l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent et les arrache au danger. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur Jésus, tika ombre na yo et protège biso, na kombo na Yesu. Merci. Amen.